de limoli en long en large. Boyoki mpema na kati na mosakoli. Moko na nzambe azoteya te. Molimo na nzambe eza kosolola na bino. Po boyeba profondeur ya Seigneur Jésus-Christ. Baike ngana bala Yesu. Baike ngana zali ami fidèle de Jésus-Christ. Mais ayebi de Jésus en beauté. Jésus oyo yazali kokumisa ya ekeko, ya coutume, ya magie, ya soloka. Kasi Jésus-Christ oyo yazali kati na tata mozali sali kolona se ye kati na tata kati na ye pe tata kati na ye azali oyo bayike na mokili bazokumisa te. Olanda malamu. Mokili ezalaki molili. Na kati na molili wana bato misato bazalaki tata mwana pe molimo mosantu. Moto mokili ebandi kosalema. Ekaboli likolo na se mpe molili na moi. Nyonso esalaki na liloba. Liloba mone Jésus-Christ. Oyo ayaki na se mpe liloba azali moi mwinda. Azali nguya. Tama ye na kati na mokili. Pona ba oyo bazalaki ba veugle bazali koyeba ntina na bonzambe te. Afungoli bango miso lelo bayeba nzambe. Pe bamibiangi lelo basali na nzambe. Batinami batoma. Basakoli ba prophète. Balakisi ba docteur de la loi. Batonanguya ba évangéliste. Babateli na babate nde bapasteur. Ba le bon berger. Badiacre nde bakengeli na église. Nde liloba wana eye na se. Emi kaboli. Amen banaza. Amen libota. Makona santu elobi ete yazali moi. Esika molili ezali molili faki maye. Soka kote esika molili ezali fo molili ki maye. Soki molili ezoki maye te eliko ba ete oya ye wana moite. Ame banaza. Oya ye wana zali moite. Oya ye wana zali Jésus-Christ te. Pote Jésus-Christ na tata na ye bakabola ki molili na moi. Bapesi lokumu na bango na moto. Créons l'homme à notre image. Image ya Nzambe ezali poso yo te. Amen. Image ya Nzambe ezali âme. Elimo. Nde eloko liboso oyo tata na mwana na ye na nguya molimo santu basalaki âme. Pote âme a dirigé biloko nyonso ya mokili oyo sika wa tata akamataki mabele. Âme yango ya moto a soufflé ekoti sika wana kati na nzoto ya mabele wana. Et etelemi edelami nani? Moto. Soki âme elongwe na kati na moto, donc mabele wana ezoki mabele. Nyonso eza kosalema tata na mwana na ye Yesu pe na nguya ya molimo mosa bango misato eloko mission oyo kolo Yesu aye awa na se mpote ame wana oyo eza na kati na nzoto na yo. Ame elimo molimo mosantu te me elimo nde ame oyo eza kopesa moto mayele ya kotambola. Moto na
na moto soka bimewa akobuma ndako na yete, n'est-ce pas? Ata vwana kana kinchuka akokenda wati na kinchuka poete azana âme epesi ye mayele ya koyeba mnyama azana instinct ayebe epai wapi atiki bana na ye aboti ata akendeki wapi akozonga na instinct wana. Mais âme eza kopesa nzambe valeur poete elilingi na nzambe. Mission esili Jésus-Christ aza koyebisa bayekoli na ye ngai nazali kokenda mboka na tata kobongisela bino bisika bino boyebi nzela ngai nazokenda. Amen. Bayoka toyeba yango nini nzela bozokenda epa wapi toyebi te balabala nini abi me boyebi. Je suis le chemin, la vérité et la vie. Donc ngai Jésus-Christ ngai nde nzela ngai nzela ngai nde solo. Soki boyoki malobo nga naza koloba na bino ezali ya solo ebake bokozwa bomo ya solo. Donc Jésus-Christ a dit profondeur et ensemble. Donc la profondeur appelle la profondeur. La vie appelle la vie. La vérité appelle la vérité. La guérison appelle la guérison. L'amour appelle l'amour. Et la puissance appelle la puissance. La vérité c'est Jésus. Oya zako yebisa na bino lelo ete ngai na tata tozali. Guérison yozwaka. Bénédiction yozwaka. Élévation ozalaki na putulu psaume 113. Nzambe kokamataka mokola na putulu mpona kofandisa ye wapi? Donc moto yakamata na putulu wana ake kofandisa sika mwa mikonzi koma na ye Jésus-Christ. Amen bana nzambe. Amen libota. Pote ya yebi secret. Secret oyo ezalaki na âme akomisama na kati na nzoto mpe atelemisi yango ekomi moto. Alors il faut que moto adore Jésus-Christ po ete tata apesi makambo nyonso na nani? Tata apesi makambo nyonso na mwana na ye Jésus-Christ de Nazareth. Oyo akondimaka Jésus-Christ te aza na lisambisi monene. Amen bana nzambe. Polanda biloko nyonso oyo emonanaka na oyo emonanaka te tata apesi pouvoir na mwana na ye Seigneur Jésus-Christ. Yamona ayebisaki na Philippe ozotuna ngai nalakisa tata mais natamboli na yo mais soko omoni ngai omoni tata naza koyebisa yo ngai na tata toza mutu moko ngai na tata tosalaki mai. Ame bana nzambe nani amona matoi ya mai moko te mais mai eyokaki Jésus-Christ panda kimia mpe avandi kimia. Ame bana nzambe po ete mai asali na Jésus-Christ na tata na ye na nguya molimo sango mpe mopepe esalamaki na nani? Na tata na Jésus-Christ. Lokola esalamaki na tata na mwana na Jésus-Christ mopepe eza na matoi. Ntango mopepe ezali koningana na kati ya mokili Yesu alobi mopepe calme-toi. Amen. Ayokaki ayokaki te mopepe ayokaki aza na matoi. Amen bana nzambe. Pola. Mopepe ayoki aza na matoi. Mai ayoki aza na matoi. Njete botaka na mote. Ezanga ba fruit. Produit inutile. Bayekoli. Toi na nzambe. Mais otala njete oyo. Ena mbuma te.
nzete lokola yo oboti mbuma te ozokauka toke bazongi bamoni nzete ezali nini ayokaki to ayokaki te nzete eza na matoi eyokaki nzete eza na matoi eyokaki ame bana nzambe nzambe apesi moto matoi nzambe apesi moto miso nzambe apesi moto monoko nzambe apesi moto motema ndenge nini moto ayokaka nzambe te pourquoi moto ayokaka nzambe te mais mopepe ezoyoka nzambe mai ezoyoka nzambe nzete ezoyoka nzambe moto alingi koyoka mateya te moto alingi kocomprendre volonté na nzambe te po aza na matoi monoko ya moto alingi kokumisa nzambe te maboko ya moto alingi kobetela nzambe te me makolo ya moto elingi kotambola eyaka na ndako na nzambe te moto alingi nzambe alanda ye na ndako yo moko tala makambo oyo osalaka wana na okende eglise te ata na ndako na ngai nzambe azali kaka mote ese oyokaka nzambe ese oyokaka volonté na nzambe ndima kombo na mokonzi mwana na mokonzi pe ye azali na liboni yoka bien soki oyoki nzambe soki ondimi nzambe oyo asalaki yo oyo ateki pouvoir na kati na yo oyo apesi yo élévation oyo apesi yo sagesse intelligence volonté nyonso oyo esilisa batika yo na pasi lelo ndima lelo ndima jamani elabo osama na makela yesu yo ndima lelo
kosolola na libota oyo koyeba qui est Jésus-Christ. Bayuda bamoni nzoto ya mabele ekotami ekoli, me bayebi te ete nzoto wana yeli mystère. Kobotama na ye mystère, kokola na ye mystère. Yesu azali koteya me bato baza kodute parce que bamonaki nzoto wana ekolaki. Ayebisi bayuda, soki bokondima maloba na ngai te bokokufa, me oyo akondima maloba na ngai akozala na bomoi. Bayuda batomboki babi tie maloba nini nyonso na yango mpo te bato bazala na bomoi. Koko na biso Abraham azalaki mpe na maloba na Nzambe me akufa. Mose azalaki mpe na maloba na Nzambe me akufa. Bongo yango eza nini? Amen. Alobi koko na bino Abraham azalaka na mposa amonanga, mpe koko na monaka ngai asepelaka, mpe ayaka na dime kopesa epa na nga. Yo moto akoki na ata 50 ans te. Yo monaka Abraham, Abraham amonaki mokoloni. Avant que Abraham azala na mokili, yoka Jésus-Christ aza koloba monene na ye, profondeur na ye. Avant qu'Abraham azala na mokili ngai nazalaka de. Amen bota. Avant qu'Abraham azala na mokili, Yesu azalaka. Yesu azalani Azambe. Ondima Yesu azanzambe. Bozokenda bandako ya bato, ofukamela bato, ofuta bambongo. Me pa yo vandi Yesu azanzambe na nzoto na yo, na molimo na yo, na makanisi na yo, na mapondele na yo, na nosengi te Yesu. Moto na molimo, motema pole na moninga, ali mwana naza Yamonde alobaki ngai na kei na kotika bino étiqueté, na kotika la bino le consolateur, molimo mo santo, azala na bino, atambola na bino, yako la professeur na bino, yako la kisabino, makambo na la kisakibino, même mosusu na la kisakibino te, le Saint-Esprit va vous apprendre beaucoup de choses. Yeah.
Kobanga nzambe kola na kati na bino. Monsi ya Yesu akosaka te aza na kati na bino. Na ndako oyo moke ya poubelle. Molimo na nzambe si kopetola poubelle. Bokonzi na nzambe kozala na milimo na bino. Na nzoto na bino. Na misala na bino. Na bandako na bino. Milimo na bino si kopetwama na kombo na Yesu. Matoi na bino mafungwama na kombo na Yesu. Mito na bino efungwama na kombo na Yesu. Minoko na bino ekatola Jésus-Christ le Seigneur. Na kombo na Yesu. Makolo na bino ya na ndako na Nzambe. Na kombo na Yesu. Bokonzi na ye eumela. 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 La vie après la vie. La foi après la foi. La foi après la foi. La foi après la foi.